Mama ndoyi na nga bana mosusu bana basi mosusu babeta bango libaku na zelo eh. Eh. Tala kaka ba chéri ya kala wana ba tonton soki ba tonton nini oyo bazala na ba Kinshasa ba drakaka bato asombeli kaka kwanga dendon bobimi na ye asombeli kwanga dendon asombeli otembo aoyebi so mama bana ayeba te eh? Eh, moko mama ye bana akoyeba seke ngai na yo tokabwani azokebi soki apo asombeli yo tembo na dendo na ntaba ya planète J olie kwanga mayebi so deja mama bana na ye ayeba te okanisa ye asombeli yo CCIZ ebongo yo oyo mobali mpenza apesi yo na passeport diplomatique président ya Congo. Eh, obotana mutu mutu wana match ebaluki akomi président ya Congo ata yo moko omoni te ke baloka yo Fabino abino baloka oza mwasi ya bolole place aoliela fufu na yo mpo ti Jésus akoyaka mwana no avenir ebongi famille na bino avenir ebongi profite otika mobulu na oyo mpo motu lokwa nga mpenza na oke tonga ntina baekole ntina équateur nasala kombo na nga ozwi mpenza occasion ya kitoko boye vie ebongi yo mbala moko libala eza lisusu te me oza na bana ya mutu wana liela na nsima bana na yo hein? Batonto ya nzala nzala basombela bato bakwanga badendo batembo baoyebi soki mama mwasi na nga na ndako ayeba te yo ozolinga oketya lokolo epa Denise oyo asakomi première dame hein? Denise aokende White House nani Maison Blanche bayambi ye aokende par-ci par-là baoyamba ye yo bazwi susu mpe passeport diplomatique bapesi yo hein? Mais ozolinga otya bombanda place ozala mbanda te okuti mwasi mosusu azala na ye wana yo oye no nsima mwana no aza kutu koko aza mwana ye mpela wana oyo moke saza age bana ya Denise baoki obota bebe wana hein? So yenga ku Denise matama wana ya Faci nde na kobeta yango bambata na papolo mpenza bambata na matama wana evimba ye bien parce que babiloko ya buzoba mibali balinga komona basi te wapi mwasi yango ye mpenza andoki etrompe mwasi na ye na ye eh? Mwasi ntango yo ozolanda mwasi amonana teke mwana mwasi wana mpela asala mpe José Makila bongo eh? Mibali balinga kolia trop na bapoubele eh? Yango amoni biso mosusu tovanda toyeba te so Nzambe atindaka biso na kozala na couvent kuna booke welela ya mabala nzoka Nzambe alobi yo mpenza obongi no na couvent kende eh? Parce que mibali oyo so otali bango mpenza monde bauta bayebi te eh? Nayebi te so ezala nini yango eh, azoba amikemiseli bachance ebele akomi suspect mama na ngai ye na mwana na ye bafanda na bana na bango kuna etali ye soki aolia fufu na pondu baotindele fufu na pondu a mwana moluba balia fufu na pondu bien sans problème. C'est parce qu'elle s'est mal comportée basalelaki etina passeport diplomatique oyo koko na ye aotikala kozwa te aa mosenza mwasi bolole mwasi azoba olia nsima bana na yo te basaleli yo na passeport diplomatique omemi na sac ya Hermès ya 55 000 euros osombi soki 4 so 5 200 000 euros tandis que baenseignant ya bacongolais bavandi baolela nzala eh, ya monaki ya ye masoko eleki ya basi nyonso bien nini azwi basali ye bien nayebi même mpaka azali na passeport diplomatique baretire yango c'est bon azalaki mpe deuxième femme te a mwasi ya bolole balielaka mbongo ndenge wana oboti na mutu ma kosala yango chantage te hein? Mwasi nini azoba mpenza bapesi yo kwanga mpenza na plateau yango oyo lia misuni lia nyonso ndenge olingi yo mimoni oleki bamisusu azwi mama ndoi na nga alobi bien te hein? Bolole mpenza ya mwasi mwana mwasi oyo eh. Nga kutu ata so nazalaki yango mwasi yango tobota na Faci kala na osouhaite même mpa na andoleka na quartier nakoma nzinzi na andoleka na quartier oyo mama Denise avandaka bokoyeba kutu te ke nazali mpo na kotondisa. Nakobongisa ti na provision ya farine de froment. Nakobomba ti nayebi te soki nakobomba na ba sachet varese nyonso ya Kinshasa, bokokuta nga na compte bancaire evandi. Nakolia sima bana donc kitoko na ekotala nga kutu te. Nakoluka ba activite oyo namoni ke na aider population bana mboka. Naluki mwa eloko moko boye nazosala mwa charite, naoliesa bana mboka mwa potopoto, mwa biloko moko, mwa activite moko osala, mais otia lokolo place première dame azotia te. Yo penza bazobotolo ka musuni na munoko boye mpo na buzoba, okanisi ke otie libaya yo mpo moto mosusu atie libaya yo mpo otie libaya. Ba avocat yango belge oyo ya ocontacte Fatshi, c'est un muluba, c'est un chef bantou. Ba chef bantou tozala na basi ebele banda bakoko na biso. Tozala na ye avocat belge bakokaki okata likambo ya ex roi na bango Albert. Ta nde mwana mwasi wana abundani mpo roi aya ko reconnaître ye. Mais oyo oboti mwana president ayebi ke mwana na ye azala na Quentar oyo. Ale zoba omimoni te yo mpo biso kaka première dame boniko ezalaki bilo ya mambele mambele ba president changer niveau akomi mutu no akomi kote mosusu yo mpe kende na cadence oyo ndenge bakendelaka na ndenge ya normal. A mwasi azoba mpenza azela ozongela mapapu ya Bruxelles na ba misuni ya fume wana ya Bruxelles bien bien bien. Zoba yaka nti bakokende na Félix wapi? Akoki orenier mwana na ye, ata akokai na ya Chichi ndenge akokai na ya Chichi wana, akoki orenier ye e, ya obebisela ye mpenza carrière politique, okotisa babuzoba. Mwasi ya boye soki kutu nga Fatshi na mwana yango na koboya ye, parce que mwasi ya boye alakisi déjà même baopposant ya Fatshi bakoki opesa mbongo mpe abomi ye. Ta nde bango bakoma Gabriel Moki aloba basi wana batiaka bapoison na bamabele. Oyeba so bayebisi zwa 1 million, 2 million ya ane, mwasi ya légèreté azwi ka apakoli poison epe akemela miliki kuna, bake bokuti Tshisekedi asa akufi. Aboya ye na mwana ne bavanda kuna, aa na plus de 80 millions de bana. Mama ndoi na nga, bana mosusu, bana basi mosusu babeta bango libaku na zelo. Tala kaka bachéri ya kala wana, batonton soki batonton nini oyo bazala na bakinshasa, badrakaka bato, asombeli kaka kwanga dendon, bobimi na ye, asombeli kwanga dendon, asombeli otembo, aoyebi so mama bana ayeba te. Moko mama ye bana akoyeba seke ngai na yo tokabwani. Azokebi soki apo asombeli otembo na dendo na ntaba ya planète J olie kwanga, mayebi so déjà mama bana na ye ayeba te. Okanisa ye asombeli yo CCIZ. Ebongo yo oyo mobali mpenza apesi yo na passeport diplomatique, président ya Congo, obotana mutu wana schmatch ebaluki akomi président ya Congo. Ata yo moko omoni teke baloka yo Fabino abino baloka, oza mwasi ya bolole. Place aoliela fufu na yo mpo ti Jésus akoyaka, mwana no avenir ebongi, famille na bino avenir ebongi. Profite, otika mobulu na oyo mpo motu lokwa nga mpenza na oke tonga ntina baekole ntina Équateur, nasala nkombo na nga. Ozwi mpenza occasion ya kitoko boye, vie ebongi yo mbala moko, libala eza lisusu te, me oza na bana ya mutu wana, liela na nsima bana na yo, hein? Batonto ya nzala nzala basombela bato bakwanga, badendo, batembo, baoyebi soki mama mwasi na nga na ndako ayeba te. Yo ozolinga oketya lokolo epa Denise oyo asakomi première dame, hein? Denise aokende White House, nani, Maison Blanche, bayambi ye, aokende par-ci par-là, baoyamba ye. Yo bazwi susu mpe passeport diplomatique bapesi yo, hein? Mais ozolinga otya bombanda place ozala mbanda te, okuti mwasi mosusu azala na ye wana, yo oye no nsima, mwana no aza kutu koko, aza mwana ye mpela wana oyo moke, saza age bana ya Denise baoki obota bebe wana, hein? So ye nga ku Denise matama wana ya Fatshi nde nakobeta yango bambata na papolo mpenza, bambata na matama wana evimba ye bien, parce oyo babiloko ya buzoba. Mibali balinga komona basi te. Wapi mwasi yango? Ye mpenza andoki etrompe mwasi na ye na ye, hein? Mwasi ntango yo ozolanda mwasi amonana te ke mwana mwasi wana mpela asala mpe José Makila bongo, hein? Mibali balinga kolia trop na bapoubele, hein? Yango omoni biso mosusu tovanda toyeba te soki Nzambe atindaka biso na, na, na kozala na couvent kuna boyoki ewelela mabala. Nzoka Nzambe alobi yo mpenza obongi no na couvent kende. Parce que mibali oyo so otali bango mpenza monde bauta bayebi te eh? Nayebi te so ezala nini yango. Eh, azoba amikemiseli ba chance ebele akomi suspect mama na ngai. Ye na mwana na ye bafanda na bana na bango kuna. Etali ye soki aolia fufu na pondu baotindele fufu na pondu a mwana muluba balia fufu na pondu bien sans problème. Yaya baza omoni nde mongo ye moko alobake mongo bolole bolole mpenza neti Alain Mpela soki ngai ye naoyoka soni nakoloba akuta ebima na internet te. Bino bozwi mpenza occasion boye boyebi kokotie mwana na bino te. Bon bayebi pourquoi Olive akufa te. Olive akufa te mpo famille etelemaki mpe bakotia ye basala tout s'il faut bato mosusu baperdre vie mpo Olive azala Olive basalaki yango. Bino famille modèle nini botiki mwana bino kaka bongo yembele yembele ye azokasa kaka Fatshi oyo bavivaki na ye ntango bazali kolia kwanga na Thomson ye azomona kaka bongo asali ata analyse te azwi ata nini enseignement moko te sikoyo bavivaka na mokonzi ndeni ayebi yango te do azwa kaka babulu na kala aboni ko boni bodo bobebisi makambo ya kitoko bino moko na passeport diplomatique yaya eh aba pa porter plainte aporte no plainte totala no place tokende na place tosuka soki Belgique nde kolonga na Belgique mpo ya na Congo tozela bango.